Kati ya nini? Na kati ya chemise e na kati ya veste. Wana chemise na ngai, fo ozwi te ya Ronel kokondisa oso mokie. Te ya Ronel. Kota bita ya Ronel, tokondisi yango. Basala ngo bien, misuni eza mungwa. Ya mungwa senge mwa erreur ya lelo nde naliaka yango, ezalaka nango bien. Nalingaka mingi chou ebele, batie chou moke, batie frite ebele. Nga so na invitaka bachou wana mpona monene, nga mpe nalingaka monene. Ah papa, yo vanda tuka, yo kutu ozali invité te, yo kutu azodéclare te, eloko apesi yo lia opwisa nde adéclare, esala mpasi. Opwisa adéclare te, ayebi ya mungwa. Ata ye adéclare eza mungu moi teke, nalobi nayeki mbala nsima ekozala ya bien. Babia batie so chou mokie, bakisela ya mpona chou kasi. Chou. Chou eza yalinga chou ebele. Seke ezali nakita na supermarché, nalobake mompaya nanga moko tosombaki eloko, adéclare mambo ya chou. Omoi te DiCaprio, DiCaprio azosomaka kaka bebe. Tali DiCaprio, nzoto na ye me babimisi oyo mwasi aza mokolo na ye me aza mokolo ya mwasi, banzoto na ye to bala basi minene te boye, nayebi te kotu kaka basi mike mike, ya monene eza interdit. Neti yo boye mpena mwasi ya moke eza mpasi, mais mwasi na ya ndako alaka na ye moke. Siko nga mpe basi ya minene mpenza, yango minene minene mpenza. Nini ezala? Nalinga aza mpena trop basi ya minene te, neti omona mpe basi minene, mais aza na taille mwa normal, mwa mopende mpe ezala mpena mwa tolo mpe. Bino na bapresi, bino ozala babino olingaka boye. Nga mpena mpe mwasi mpena aza na tolo. Mwasi monene aza mosala makasi tika ala. Mosala na te, mais so alingi monene cote non, meme ndeni ngai nga mpe mwasi ye mwana memi ye mpe atata 30 minutes, mais so aza monene neti nani o na meme na ndeni. Se yo na bataille lokola bakrista. Oyepusa ngai boye, nakomemi mpe a une heure de temps, a naza l'aise, mais soso mwasi mosusu adéborde monene neti sere na biso ya ata 30 minutes nakoka te. Otikeli ngai ye, merci beaucoup. Omoni, mais quand kuta ta kutu koraisonner nalobi ye. Coach asekaka mamu naloba abilo te ndenge. Coach ke bozali moko mabe ezali. Elobeli ya coach, elobeli ya coach ezoloba ebele. Merci, ah, monene fe facilité mpe tâche okomaka wana komoliaka na biloko ya bamama kamera batia bisa boko omobi mpe na client o client na o client na ngai. Na bajo mosusu aza na bamomi mpena na palais svelte mpena taille S. Na sere machine mwa boni. Namoni bango basala mwa monene. Est-ce que bango bien na bango mpo nini basala mpena mwa volume ya eloko, mais eza awa mwana se oyo puiska ozango moke bosisa ta olia moto oyo boye 6500, omona 6500 olie mpe kitoko. Soki biso tomeki otourne boye, niveau toza ba injure na bacommentaire. Bambi kuta elekana mpe te. Oyo YouTube alekisa. Bango bazala balekisa mpe bilo na bango na YouTube. Oui. Bango balekisa. Tourne base elenge esalo bien, elenge esalo kitoko. Wana mpe ezali. Eza te. Oyo eza mpona suka, tosuka awa. Wana eza mpona cadeau ya Priska bana 2021, ta komonana nde tomonani 2021, komona tomonani na Priska yango. Yango kutu tobandaki komonana monana na biso. 2021 tomonani kaka. Nga kolinga 2021 tomonani na nini? Na Kofi abengisaki biso. Azalaki na matanga bakote alo bakoko bebe esaki na yo deja, bayaki nango eza, nazozela yo. Eya mungwa, eza mungwa te. Mwa mungwa, mwa mungwa te. So prince babilaka. Eza mungwa. Babilaka, nazopesaka bana basi maputa, bana mibali na opesa bango nini? Veste. Olobi? Kaka biso tabali. Peut-être ba costume. Ba costume na bino oyebi so ekite combien? Yango na biso ba costume. Ba costume. Ba costume ya bino mpona mwa mobali eza costume. Ouais. Bon, nakoluka bino ba chemise mwa kitoko mpe. Oyo oyebi chemise oyo okoti so atie na kati ya nini esali wao. Na kati ya nini? Na kati ya chemise e na kati ya veste. Wana chemise na ngai mpo ozwi te ya ronel okoni soso moke. Te ya ronel. Tosaleli. Kati ya bita ya ronel tokondisi yango. Mais koti na mona yo ozaka tai mona ronel. Ronel aleki. Après tournage, Ronel aleki. Ronel aleki. Aleki koti. Aleki na monene. Ah. Ouais. Eh, taille bafingeli ye koti yoka taille moko oyo bamisusu babengeli nga bazotunela nga taille wana nayesi bango bobenga ye moko. Bango baaka bongo. Nayesi bango botuna ye. Balelanga mpe kaka bongo. Bango balingaka kaka bongo, bango balela bino kaka bongo. Yoka na meko ya monene ba. Baboyi yo mpe bango. Bakomi dessus. Oh, tu nous as dessus. Tu nous as dessus. Oh. Awa tumaka eza komela kutu oya monene te, ezalaka boye jo oya monene na baye yo. Yo kutu tika kuna yo kafingela yo moke na yo. Engambe. Engambe edo. Ye na tantine ye wana afinga ye moke. Voilà. Tantine na ye. Tantine na ye. Elongi moko. Toza lelo nayebaki Priska. Amonanaka te mwana mwasi oyo. Mais bafille ya lile mpe wana babi nanga zongisela biso kaka Priska na biso. Zongisela biso kaka Priska. Priska, la deuxième saison. Nde tolia bashawarma boye, toprofite mpona Priska. Profite mpo Priska te, boyi kotala Kovo d'or obimeli nga. Ah, on change langage alors. Obi? Ok. Ah mais oui, so nasomba mpe nasomba mpona Priska. Otala na Priska mbali liboso, Priska yayo non? Nga mpe mbali liboso. Mbali liboso. Quand kutu eza mbala liboso te. Nga na kolala. Quand eza mbala liboso te. Priska nde. Kolala. Priska nde mbala liboso. Nga pa mbala liboso. Mbala liboso, c'est normal. Nabusa nabu oyo nabungaki coach, nakende na intermat nga kala. Ah, oh kuna. Eh, oh kuna. Boye. Boye, otiaka boye. Ere na nabusa na boye nga mama tonge boye nde eza kuna. Ngai oyo déjà sina kosi na ndako. Nayeba source te ba nord est ouest. Boye. Nakende na wa boye. Nabengi engambe nde moto esina awa. Ok. Engambe edo. Nga première fois na ya nasala ba 30 minutes na se. Oyo. Nayeba ndenge nyama te. So ozalaki mabe coach. Après ozoyebi ata appartement ata deuxième niveau. Ye ti na quatrième niveau. So quatrième niveau wana eza bien mpo bato bayo batalanga te, mais nayambaka mpe bato chaque. Mais komata nde ezoboma. So moi moto oyo olingaka kaka omata. Pourquoi pas? So bandeko mosusu baza na bumbu banini, tokendaka Priska. Tokendaka mpo bolingo ezali. Na Kovo talani kaka na victoire awa ezaka omatika mbala moko. Victoire moza na quatrième niveau foyeba. Ah, bon, siko totala nini oyo eza mboka Congo RDC. Toza na poto te, mpo na poto ezaka omati boye ematisi yo mama wa destination. Ah, siko boye nayebi ke wana elongwa nango koti wana elongwa na jeu. Nakalkule badécor. Eya misato. 1 2 3. Okotia foto boye te na ndako. Poni. Kobanga liwa. Ezaka foto monene. Abanga liwa. Eza foto na salon na ngai. Ata kutu ya bana mpe natiaka te. Manga mana esopi yo. Azali kolobela nde foto ngona okonde batya oyo. Ata ya bana natiaka te. Oh. Mais namona yango esala neti remi wana esali bien, namona yango na bandaka balisaka bien, nalulaka mais. Non, bafoto na ndako esala nango bien, biso kaka nde tokenda na bapasa mabe. Nakende kotya. Biso basama mabe ozokende olinga olinga te okomela kaka. Ah, ekokomela oyo ekokomela yo. Oyo olobi nanga aza géant. Ekokomela nanga yo yo kaka. Ekomela kaka. Oyo matoki te ekomela oko. Namoni foto na kazotini code. Engambe ota code. Nadi moma ya atindi bafoto na kati, atindi nga code, mais eza code te. Eza nini? Abeti yo mbata. Atindi photo mon jaune na western. Jeune okoza mwi jeune oyo bana ba western. Babi Priska motu moko bakangisaka ye ndeni. Moto atindeli code, omoni ezaka code ya basalela. Yebaki western kozwa boye. Oh, na western bakomplika ye. Mais bakangaka te. Ye bakomplika ye mpena. Mija neti Nathalie Capitaine ndatinda. Basala ngo bien, misuni eza mungwa. Ya mungwa, seke mwa erreur ya lelo nde naliaka yango, ezalaka nango bien. Nalingaka mingi chou ebele, batie chou moke, batie frite ebele. Nga soki naevitaka bachou wana mpona monene, nga mpe nalingaka monene te. Ah papa, yo vanda tuka, yo kutu oza évité te, yo kutu azodéclare te, eloko apesi yo lia opwisa nde adéclare, eza pasi. Opwisa adéclare te, ayebi eza mungwa. Ata ye adéclare eza mungu moi teke, nalobi nayeki mbala nsima ekozala ya bien. Babia bati so chou moke, bakisela ya mpona chou, kasi chou. Chou eza miyalinga, chou ebele. Seke ezali nakita na supermarché, nalobake mompaya nanga moko tosombaki eloko, adéclare mambo ya chou, abi fo chou ezala ya nini, baye nakita. Charge nanga ya 8. Ya 8. Ah, mais merci Rémi. Yango. Ba liboso na ya mo ya mbinga na shawarma, félicitations. Pesa Priska merci beaucoup. Okoki koyamba na lipa batya mwamba. Enga nde lipa batya mwamba na yamba ya bato te. Otembaki nga mwana lia yango mingi. Batyama. Lipa batya mwamba, yobi yango te. Te, nga binga mwana lia yango nde mingi. Nga moko nde nalia yango nde mingi. So nde nalia yango mingi obi. Nga so mbomba nga moko mpe. Bamomba ya balabala ekoma bakomélange babiloko ezalaka kitoko. Te, nga ngaka na kilo wana otie na lipa, nameli mpena na te nga moko. Baoyo basalelaka wana, omonaka eloko esimbi te, eza bien te, esalaka. Mwa bato mpona dresse, faut de dresse na ndenge dresse na nzoto te. Okimaka monene. Yango eloko elobi nayoki film yango tondo tourne na makambo na sikoyo nani coquette alobi: "Ah, boye nanga savana namela mpona graisse." Makalunga etali yanzi: "Ah, boye nzoto ya graisse." Seke bomosangana na bagraisse yango, graisse ya mafuta oyo obengi mpo neti yo so odéclare graisse siko puiska oloba nini? Et pourtant graisse ezala kaka mafuta monene te. Graisse mpe moto monene te, moto moki bana binga kuna na graisse ebele koyo puiska eza nonga eza bakobi nakopesa mpe trois chasa makila nakabeli moto, mais puisa biso deux chasa mpe même pas akoka te, aza monene. Oui, ezalaka yango. Nga kozala deux chasa makila, mc akozala moko na ndambo boye, biso ematie likolo, mpe biso banzoto na biso tonuna te, siko bien yango kaka nde yango wana. Tuna nde mwana basida bilele aonuna te, azaka bongonuna te, azonuna te. Ozonga kaka omoi te. DiCaprio azosonga kaka bebe. Tali DiCaprio, nzoto na ye me babimisi oyo mwasi aza mokolo na ye, me aza mokolo ya mwasi, banzoto na ye to bala basi minene te boye, nayebi te kote kaka basi mike mike, ya monene eza interdit. Neti yo boye mpena mwasi ya moke eza mpasi, mais mwasi na ya ndako alaka na ye moke. Siko nga mpe basi ya minene mpenza, yango minene minene mpenza. Nga mpe bakuna nga basi ya minene te, ome batai ezala te, batai boye mwa mopende, mopende nde biso ezala mwa mopende, ezala mwa tolo mpe. Mopende puisi na mpe ezala. Nini ezala? Nalinga aza mpe trop basi ya minene te, neti omona mpe basi minene, mais aza na taille mwa normal, mwa mopende mpe ezala mpena, mwa tolo mpe. Bino na bapresi, bino ozala babino olingaka boye. Nga mpe na mwasi mpe aza na tolo, linga yango tellement trop. Ah, pasi e papier eleki monene. Bango mpe balingaka papier na bango makasi. Quand boza pone yo osikika kwani? Acomprendre eloko asosoli yo. Koti alobi te, mais kosekana elobi ebele. Tala koti ndenge aza, biso alobi eloko te, mais bageste kaka omonaki oyo elobi. Tala, elobi ebele. Babi bapréférence na ye, bachoix na ye. Babi bachoix na bino, bato ya mike nde ezalaka bongo. Alors, pas trop de monene ya débordement. Mwasa monene aza mosala makasi. Tika. Ala. Mosala na possible. Te, mais so eleki monene cote, non, meme ndenge. Ngai ngapi mwasi ye mwana memi epe ata 30 minutes. Mais so aza monene neti nani o. Non, meme na ndenge. Nani? Ah, soki apesa exemple comme apesa exemple. Se yo na bataille kwa pista. Oui, pour ça na bona mpe à une heure de temps. Ah, naza l'aise. Mais soso mwasi mosusu a débordé monene. Neti sere na biso ya nawe ata 38 na koka te. Otikeli ngai ye, merci beaucoup. Ah. Omoni? Mais coach kuta ta kutu ko raisonner. Balobi ye coach. Mais coach asekaka mamu naloba abilote ndenge. Coach ke bozali na somo moko. Mabe ezali. Mabe ezali. Mwasi azalaka momi. Chakana maloba wana. Yoka mwasi azalaka momi. Bon, elobeli ya coach. Elobeli ya coach. Ezoloba ebele. Momi azalaka momi. Merci, ah, momi, mais fait faciliter pe tâche alors. Momi azalaka momi. Okomaka wana komoliaka na biloko bamama kamera batia biso boko bakomobi mpe na client o client na ngai na bajo mosusu aza na bamomi mpena na palais sibelt mpena taille s, mais akoma abonné ya bamama ya batradi. Tout ezodépendre kaka na, ezodépendre na, naloba nde bandeko baloba, edépendre na motuka. Soki te na motuka consommation, otia carburant ebele. Mituka nyonso ya nini ekonsomaka kaka. Eza mituka mosusu ya minene ekonsomaka. Babebuti ekonsomaka, batundra, barange. Mais eyebaki motuka monene mpo omemango batundra, efuza moto apata. Ah, mais oui, keti nde ozanga soza yango 10 000 francs na otambola nango journée mobimba. Mais soza range. Il faut un homme avec ses billets de banque. Voilà. Momi aza neka momi mwasi, en fait, moi, c'est selon moi na nde na Momi eza momi, bien si momi eza kaka momi wana, toyebi yango. Mais sikoyo afacilité mpe makambo mosusu, osala yango à l'aise alors. Te, nyonso to ezodépend na connaissance. Coach. Oui. Soki moto aza neti awa boye. Ya connaissance kaka. Oui. Moi, j'ai connu une sœur, pour connaître na sens ya mwasi na mobali te. J'ai connu une sœur na cadre ya échange. Abi eza na ba, c'est entre nous. Abi eza na ba jeune mosusu aza na mwa mobali mosusu aza na nzoto ya bien, bayebi kosalela moto. Ouais, aza mpena mwana mobali, etali plan au mwana mobali ayebi usage nango te. Eza mpe na basi mosusu aza mwasi kitoko, mais eza aza ennuyante. Nde naobi, tout dépend de l'éducation de base. Sur ce point là, tout dépend de l'éducation de base. Oyo ayebi kosalela azwi ngolu, oyo ayebi kosalela te oyo asongi te, akende komi kotuna mpo leloko. Mais ebele mpe bango bayoka na bango basoni ya kotuna na coach. Ebele mosusu ebele, mais aomona mpe tomona mpe eza na fille mosusu mpe eso fille yango mpe omona mpe aa bien te, bazomonaka biso natuna no Priska, natuna no Barcelone biso boye na esopanga. Mais peut-être na vie faut kotunaka baningo bayebi ba. Mais justement, omoni vie ya Jésus Christ na se ya mokili, eza connaissance, eza mateya. So omoni badisciple ya Jésus, soki totali film ya Jésus wana, momatin nde ekomaka na ekulusu wana, balekisa eta na bango pembe na Jésus kaka kotuna mituna, ye arépondre ya bango. Donc oyo aya na se ya mokili na connaissance aza te. Biso nyonso toyaka koapprendre yango awa. Koapprendre eza sur tous les plans. Omoni yango, omoni na basociété européenne balongola tabou, parce que lorsque moto atikali ignorant, c'est là où akokufa avant. Moto ifo ayeba mpo ayeba kodistingue. Yo oza mwasi kitoko, oui, eswika wana, eswika wana mpona yo. Et pourtant la vie, elle est complexe. Vie eza composé na makambo ebele. Omona mwana mwasi moko elongi mabe, soi-disant, parce que les goûts et les couleurs ne se discutent pas, mais elongi mabe ndenge bato mokili balinga oloba, nabotoli nzo na beja mobali. Ah, mais oui, hein. Osomona bamama ya biso kisangani na baswahili. Donc mwana aza nano na 5 ans déjà, bazo koapprendre déjà makambo mosusu. Ouais, bazo koapprendre ye déjà. Mais bongo mpe nde basala bongo, eza mpe baobebisa bana. Te, babebisa bana te, Emi. Babebisa bana te. Tala, nayebi te, atika. Ok, talisa nano invité na biso ya lelo ezali Priska. Bino tubolia na nsima ya Priska. Invité na biso Priska. Priska abetela biso na 2020 ebandaki ndenge toyebi ke ebandeli bino na bamatanga, tomonaki bokufelaki pululu ya dadi. En tout cas ezalaki mpena mabe, mpena ya mabe ya makasi oyo toyebi ke bacomédien tobandaki nango. Mobali en beauté. Oui, en beauté. Que clôturer yango en beauté. Donc voilà. Na katika tomoni mpe bosalisi ta bafeti na bagreke, bafeti wana kaka tomona boye na boye na boye. Bafete d'anniversaire ezalaki ebele na 2020, bafete ya mariage ezalaki ebele. En tout cas tozalaki béni na 2020. 2021, on espère que Nzambe abombe biso ya malamu. 2021 tozela nini? Babi mpe chaîne kuna ndeni mama chaîne. Oui, ça évolue bientôt là déjà, bientôt là. Bon, toralentisaki mo moke par rapport au ya bamoyen, et puis sikoyo naa na besoin vraiment todémarrer mwa film, mwa nini na chaîne, esa bien. Baabonné ya Nouchka TV, bolandanga mpe kuna, esanga vrai kitoko. Balanda yo, oui, ezalaka bongo, topartageaka nde bongo. Kopartage, kolike, bakolike yango na koyeme na voilà, kokommente mpe esalaka mwa bien. Donc bientôt la film parce la Barjob TV, oza jamais déçu. Kanga porte. Il y a quelqu'un là-dedans. Kota, il y a personne. Ouais, une solution. Non, eza moto te, bango bazala bango na plateau, eza afongama tout droit, obongisa mpe déjà banini. Tonton, installez le matos. Ouais. Yango wana tozonga mpe mopanzi na ya baleki. Bino boye lelo balobi respect eza te na bayaya na bino, po eza mo eloko moko totunaka par rapport ya makambo na biso nde totunaka. Balobi respect eza te, surtout balobi likambo na respect, respect eza te. Priska mpo aye, Priska aza na succès, moyen abanga ya Nicole Ebazata aza te, moyen abanga ya Gabi eza te, moyen abanga basila bisalu babelvi eza te. Nayebi te, Priska, ozala ndenge nini, relation ndenge na bayaya na wana? Relation ezalaka kitoko makasi na bayaya nyonso. Nayebi te, moto wana éducation na ye, toloba nde nini te, toloba nde nini ke respect ezalaka te, pendant ke ngai atikaka makambo komoni moto respect te. Wana Priska, mais eza na bagénération na bino mosusu balobi ke tellement ke ye mpe akomi kozwa koda po. Nano naza yaya te, nde nini obanda osala ti o respect eza te na bayaya? Nga mona oleki. Donc voilà, nasala de mon mieux na respecte yaya nyonso, nazala bien na yaya nyonso, parce que eza mosala. Babi il faut respecter ceux qui ont vécu. Donc voilà, respect eza na bayaya nyonso, na baoyo bakenda libanda, na baoyo toza na bango awa, respect na bango makasi, mpo bango nde batrace nzela. Sikoyo oyo otyeka bango osanke baya Nicole wana, baya Gabi wana, bamafa, baursile Peshanga, basila bisalu, yo fai na ndako mwa moke ebifuna kaleso na otota bango na tele. Sikoyo lelo oyo omeki bango respect kaka dans les vidéos ofele boye. Babi oyo yesi, par exemple mwana ngo yesi kosombi motuka liboso ya bayaya, omoni okomi na mwa vitesse po to mboka boye, bakomi kobenga yo, ale yo miplace, soki bokomi ndenge moko. Kosomba motuka, kosomba ndako, kosala baexploit, koleka baoyo okuta, cela ne veut pas dire que ozwi babani oremplace bango na makambo bango esi basala. Non, yo oyeka osali oyo nyonso osali nyonso, kuta bango, bango mpe basala oyo bango basala na ntango na bango. Donc motu na motu asala makambo na époque na ye quoi. Donc faut torespecte baoyo bazala avant biso, baoyo batrasa nzela, baoyo bapesa biso goût ya kosala mosala oyo. Ata lelo Priska soki voiture, ata lelo Priska soki lupango, ata lelo akoremplace sila bisala to asala basuccès na bane oyo amana na ndako aokani na télévision, eza connaissance. Merci beaucoup. Eza na sens moko te. Tokoti sikoyo moma yango, balobi ke biso awa enveloppe eza mpo déjà Priska tombokaki, abaki fona mona pa enveloppe. Te, nasomba epena demi super. Na yango eza biloko oyo bamangamanga te, etuluka bosombela. Félicitation mpona initiative ozwi, parce que boza ebele, tondima obimisa mbongo na okabela basala. Merci beaucoup. En tout cas oyo ezalaki ya Priska. Bozi ya tour ya mibale. Ya enveloppe na yo mpe ezali. Ekomaki namoni nazwa enveloppe na camera. Onde ozozwa nga napesaka na ngai. Ekoma oyo okata kupo te, puisque ezalaki nango kaka na miso ya nini. Te, nga asalaka bongo te, puisque ngai Karim Pala. Ah, but calendrier, calendar, eza 2020. Mosusu mai ya bien. Emi sala mpona biso mpe baya mibali, luka eloko mo boye. Ya bino bana mibali, makambo mpe ezali. Mosusu bakosimba ba 3 pièces, mosusu ekozwa. Malgré que change eza te, mais mpo ndima tosisa na yo, tokiti na se, tochange, olongoli oyo ya yo. Baninga nyonso tu bazozwa oyo, bato tu bazomonaka na TV, baninga bazozwa kaka ya nango vantard te. Balobi soki ezali, faut koliaka na bandeko, babi faut toliaka yango oyo kosimba. Omona ela tozokita, puisque tochange. Tokita, tochange. Tochange te, puisque achange invité na nga. Invité na nga ezalaki puisque. Mais toyebi biso ensemble te, mpona mbongo épargne biso. Merci beaucoup, Douchka TV, baabonné nyonso ya Douchka. Marado na miso okangamaki kaka Priska. Nde nini nano azwi te? Priska ye oyo ezali faute na nga te. Priska ye yo azwi liputa na ye. Nazwi liputa na nga. Merci beaucoup na baabonné ya Douchka TV. 2021. Bino nde bosali nazwa 2021, nabombeli bango oyo oyebi, parce yo nde moto okomaka filme. Kenga akomaka na ngai kobenga Priska ye yo nabi. Nalobi yo nde oyebi, oyebi déjà kende eza na boye na 2021, faut nabeta 10 filme moko boye. Na 10 filme wana, faut Priska joue parole boye boye. Donc nabombeli bango kaka oyo Remi ayebi. Oyesi bango mpe deuxième saison kala mingi te. Deuxième saison ya bafille ya nini, kala mingi te, kaka nde ezalaka bakosala mosala. Puisque ntango ovandaka na ndako oyo, eza baquestion totunaka na biso. Ntango ovandaki, yaya nani osepelelaki na ye ntango otala mpena bathéâtre bi? Ah te, moto apesi mpena mwa elenge ya théâtre po to bango tu bayebi na bango mosala, mais tozalaka mpe na moko nayebi ke so na otala théâtre te, nga nayebaka yango, mais eza mpe na bafan ebele si bayebi, bafan ebele bayebi. Donc eza na baquestion mosusu tobandela yango ata 10 fois. Wana elekaki siko na chaîne wana, lelo towana. Bayebi ke mon idole a toujours été Yosif Pesha. Nani wana? Towana besoin bapaya te lelo. Bayebi ke idole na nga azalaka toujours Yosif Pesha, Black Guy. Bablo wana tu eza libanda wana. Esi nalobi yango, otuna question, nakomi korépondre, distraction. Nayebi déjà mupesha, mupesha ya mupesha. Nazala osepela nde makasi depuis ndako ye na Charlene Benz, ade Charlene Benz akunga. Tikano na mupesha mpona bana mibali te, wasepelisa nga mpena boye na joue na ye. Baba mibali nyonso na joie na bango, en tout cas bango nyonso basepelisaka na mosala na bango. Elako bavanda no bandoki na ndako. Po aza oyo omoni ere oya na mosala, po olukaka olanda na motu moko, malgré que après wana otiaki yo, mais faut mpona bolonga mosala na biso ezalaka bongo. Ah, nasepela na dako, nalanda na mwa Dakosta mokie. So olandi Dakosta, omoni ke ah te, ekomi okende, ah c'est bon, ozongisi sikoyo, naluka kinga nasidentifie, c'est ça. Nalanda bayaya na mingi, nazala kotala bango mpenza avec beaucoup d'attention. Mpo ani nazali na besoin ya biloko moko na bango, kosunga mpe nalanda bapani na mosala na oyo osala yango. Mona na se focalisaki plus sur bango. Je pas dit que eza kaka bango nde nasepela na bango, non non. Bayaye baza ebele, babelvi Kondi, basila bisalu, bafatu Kayembe, bagabriel babolembo, banicole Bakata, bayaya ebele ya basi oyo natala na TV, bayepatanga, bameta pinga, malgré bazalaka su awa na biso te, mais mosala na bango toujours yango oyo. Baamanda Feza, baza ebele, baza ebele, bayaya ebele ya basi oyo nga natala na ndako basepelisanga. Mais oyo nga nde na bandeki kolala na mwa bapa na bango nde bamimika bongalanda basela bisalo. Nga sikoyo oyo nga nalukaki nalanda bapa na eza Yosif Peshanga na Charlene. Nayebi te ke Yosif Peshanga na Charlene Benz baza spécial koleka baninga te. Mais oyo nga namonaki il faut nalanda bapa na bango, eza bango wana. Eza même na kote ya bana mibali, bana mibali ebele natala na télévision, baya Dadi Madrasa esunga biso te ebele, même badacosta oyo natala bango na télévision abana bana mosala ere na ye mpe na mosala yango nakuti ba ah Dacosta depuis ndako, ah na bana osepela na ye, oye mpe bokuti mpe mosala ko ezalaki kaka télévision te, même na ere tozalaka na nsima caméra, tu comprends que non, le mec réfléchit bien, c'est ça. Je na yo garçon nini olingaka so ozojoue ne osanti ke akokotisa yo yo na boza je moko. Memi na ba garçon presque oyo na joua na bango, en tout cas na santaka courant elekaka facilement, tellement que moto oyo déjà oza fort, ata soki okutani na moto moko aza faible, yo obenda ye komisa ye na niveau na yo. Merci beaucoup, komisa ye na niveau na ye, akende bien. Bambote na bato oyo to balingaka Priska. Oui, napesi bambote ebele na bato oyo nyonso balingaka, bafani nanga nyonso, bakomi na bino. Bocontinue kaka kolanda nga na 2021 oyo, basoutien na bino eza tellement important. Donc de gros bisous à vous, je vous aime. Merci beaucoup. Tokeba coach babi moto oyo te bakotezi yoki ya tozalaki eza mpo bamboto okopesa te, bayoki na bafere awa otutisaki basi mibale ya théâtre, mais bambote no febi fo opesa na bato bazalaka o. Bambote na bato nyonso to, bambote na bato nyonso to. Na bato bakotaki libala na yo. Bayaki bana, bayaki. Babi bato bakotaki mama libala na yo ya basi no mibale obundisaki na bafin ya 2020. Vous savez, elengi nango ezalaki bongo. Donc moi je dis merci na baabonné nyonso to ya Nouska TV, Nouska. Nouska TV. Nouska, Nouska, Nouska TV. Napesi bango bambote ebele. C'est l'année 2021, je crois que nous sommes encore au mois de janvier. Bameilleurs vœux ezocontinuer, bameilleurs vœux na bino et tout. Cette année sera encore beaucoup plus meilleure. La pandémie ne va-t-elle pas nous intimider? On va continuer à travailler. Et bon voilà, la vie d'aujourd'hui était presque à Kanushipi Chipol. Donc voilà, merci na bato nyonso to bazali bakoyo na biso na Nouchka TV elongo na Remi Kovodor. Mobali na nani okopesa ye? Patrick Engambe. Mobali na ye, mwasi na Canada. Mwasi ya Patrik azala na Canada ti bayebi deja, finganaka na mwasi na ye mingi. Bagunanga te, mokolo mona kele. Baguna yo te, ye bio mo moto olandaka ye. Ngai lingaka basi, donc nzoto eza koexcite nga ntango aza nano na bilamba. Boyo ekoloba ye mpena kuna te. Remi nayebi so ngai nalingaka mwasi aza nano na bilamba, azopesa nga de aposa. Merci beaucoup, bambote na Yango olekisaka kaka makambo. Bambote na yo kasi. Merci, non, merci Rémi. Donc, tous les shawarma. Tokos. Donc, merci le coach Azawa. Tout bien, tout banda. Dommage na biso. Merci na coach ndenge a sélectionné nga parmi na feuilleton buzz. Na bien bien feuilleton. Feuilleton buzz. Feuilleton buzz. Merci, merci. Eza buzz te, eza buzz te. Oui. Buzz. Feuilleton buzz. Ok. La queen of The queen of The queen buzz. Of buzz. Grâce Temo la star. C'est mbote donc mbote. En fait, na feuilleton buzz, toza na Kanuship Chipol. Ah, mpe toyaki na occasion kaka ya feuilleton buzz oyo esalimaka na fin de l'année, babi buzz eclôturé ya eclôturé année 2021. Ekoti biso na 2021. Babi yango eclôturé 2020, babi meilleur buzz de l'année. En tout cas eyeka na retard, faki nzonzinga waka nominé bango, mais bon. Ah, ya tout tokozala biso. Rien n'est tard. C'est qui est sûr et certain que soki bozala na sincérité intellectuelle, soki bozala na sincérité intellectuelle, je crois que na prix ya innovation il faut batya. Non, babanda bango babandaka janvier, basukaka na octobre. Non, babandaka na janvier te, babanda omoni baclôture na octobre. Biloko oyo koya na novembre ekotimba moko na ne wana, donc ti baclôture na octobre prochain. Donc je crois que ti octobre 2021, s'il n'y a pas mieux que buzz, c'est qu'il faut appeler ça ce prix à innovation. Parce que quand le 7 avril, non? Le 9 ou le 7? Le 7 février. Le 7 février, en termes remise, il y a pas trophée. Bon, nga nayoka bien car déjà si naza nominé, si on a remporté ou pas, c'est pas un problème. L'essentiel, c'est de être déjà nominé. Ouais, je remercie par cette occasion bato nyonso bazwaki temps ya kokota chez Google, bavoter et tout ça. Nous vous remercions. Ce n'est pas la victoire qui compte simplement, ce n'est pas la victoire qui compte, mais le fait de se retrouver dans le carré magique, nous vous remercions énormément. Voilà. Et nous remercions également bah, organisateurs ya Nzonzingawa, c'est quelque chose qui nous pousse, qui nous booste en fait, qui nous permet de remettre en question nos talents et pourquoi pas notre travail, ainsi nous pousser à vous présenter un boulot encore beaucoup plus amélioré. Tosengaka sincérité, bon, po akogagner, agagner, ya te yo. Bon, so agagnaki, babisala boye. Ce qui est vrai est sûr que lorsque vous, je crois que baza na faiblesse wana te, noki te bakodécrédibiliser nani. Eloko na bango. Eloko na bango. Le public sait, le public sanctionne, le public palpe le travail de tout un chacun durant toute une année. Palpe. Donc bango bakotrancher quoi. Voilà, napesi mbote na nga na mon associé privé et valable, Nathalie Capitao, Capitao ya Nathalie. Napesi Nadine Maya, Arlette Abidje, Fifi Mbulu, Tutus Lotema, Masalanga depuis Lyon. Bamboti na yo, on est ensemble, il y a pas de souci. Donc merci aussi na Rémi Kovodor, merci na Oyeba Ornella Bompo. Ornella Bompo wana mboni. Na France, Belgique, na Belgique. Oyeba Ornella Bompo. Oui, tout ça. Ah, moral de la presse, presse, presse. Ah, mais on m'a dit que ça, vous avez la fièvre. Fièvre, hein? Ça va. Toto, oh, c'est là moral de la presse, quoi. La fièvre. Ah, mais malaria. Ah, de la presse. Non, oui, le caméraman. Niveau na ninga garçon, quoi. Ah, laisse tomber. Na lela yo fort. Moral de la presse, lui, c'est le plus dangereux, quoi. Ah, Bazou. Non, mais super, super. Fais ton buzz. Fais ton buzz. Baba. Ah Fais ton oui, buzz. Le meilleur de l'année. Ouais, c'est le meilleur de l'année. Rien à dire. Rien à dire. Tout ça là, bon, j'ai mon bout. Tout ça, bon, on a Merci coupé be mbote na kata. petit na nga Matika Songo Kaskas. Azalaka en vie. Aza en vie. Na mwasi na ye Laetitia Kuya Kuya Sport. Oui, tu peux passer ma galère. Ok. Engambo futi nyona libanga. Nafuta ata boye bosho ezali apele eleki. Bato abwaki baobelaki futa nyongo, engambo abwaki bango. Eh, gaye. Bafuta na nyongo na bango, bosho ezali. Boucle.